Koluka polémique ye na vie ne Fally. Bato balinga Fally, bakomi ko atika Fally, Ferre babunda, bacamarade bayebani. Po Fabregas na Fally bayebani te. Nde alobaki bakutana na Victime, baya bacamarade te. Fabregas na Ferre bayebani te. Fally na Ferre bayebani, babeta orchestre moko. Donc naza kulutu na, c'est normal, c'est tout, c'est normal. Fona bana musique avant ye, nautaki na aventure ki aza nakolobaka mabe ya mbisi te to maloba mabe ya ngando te. Ezalaka mpe na malamu mpe ngando mpe asalaka mpe tokolia mpe ngando mpe na feti mpe tosepeli, mais na mai mpe akolia ye mpe abomi yo. Donc nakoloba boye, nasisa nini ye nabi aza leki na nga, leki na biso, abandi aventure na miso na biso. Fabio, tika rancune wana, eza bien te. So leke émission, parle du bien de ton frère, c'est pas kocritiquer, eza bien te. Toza bandeko, bakosa te. Musique ya polémique efulaka lokuta. Ozokopa bato combien lokuta, bafaux polémique. Sala mosala bien nde asala bapola nganda, aluka na musique. Napesaki conseil, but nano fo ezala bien, message moko clé. Kosala yango makambo ebele ebele te na biya bakibi Clinton te. Sala yango soko na biloko badirecteur artistique na kobeta, ebeta na boîte neti bola nganda, tobeta ngo na tempo nini na boîte, po musique ya basebele wana esengaka foke studio na poto neni bileta simba ngo za mastering. So babisika to ebetaka oyo ezalaka nango baafro house wana, ekipa nango tata na studio nsima ndako ebeta. Azalaki na projet namoni etalaki na mopepe na Ferre Gola TV, azala mpe na mwa artiste na ye moyaki mpe na bulu wana, mais bato baza pembeni lokwa bazala baconseil moko basungaka ye ma te. Po vie sur nde na comprendre, Nzambe apesa ye mingi mayele ya musique. So bamayele mosusu efali azwaka mpe na bapartenaire to bacollaborateur na ye bazala pembeni, mais lokwa basungaka ye te. Po kabele toyaka nango ndo avie omoni Academia bakoma bazoyeda oyo na 2000, na 2000 soki kobe 2000 ans to babeta album na bango ya Sanction, bazalaki na mama na producteur, bato bayebaka te Secteur A. Yango mo epesa bango mikanda na poto. Bazoyeda ye eloko moko boye, mais tellement bazalaki na boyokani te, baatia bamizika banoir, mizika babandi musicien, mpo bandi mpo za voyou. Yango mo bafii baperda vol. Neti na problème oyo nde elati photo, po ngai nde mpe tosolaka te. Bosola su te? Te, ngai tosola te depuis makambo bashetemba, makambo ebele. Azala nde ye azala nde ka contre nga, ye azala nde nayebaka na nga te na bato bayebi. Nayaka kuna tantine mopa na Paris to nakoma na shetemba, ezaka procureur moto nalingako te, eza nde mayele. Naza problème na shetemba, nakobeta te rapi rapi rapi, mais ye alinga nde kanga te. Nakopekisi te ye na bato mosusu omona kosala ye mabe te, mais ye alingaka te, alingako kaka te. Tolingaka na yo mboloko te, ndima ata mbangu na ye. Nayebi ke bato bakotala mpe foto, bolingaka na bino ete na makambo na ye mosusu azalaka nango, mais mbangu na ye nde ngai nalingaka yango. Ngai nalingaka kaki mbangu na ye, aza na organisation, moto aza te sur le plan scénique. Omoni nde toka baproducteur so makasi na phonographie ya studio, ayo na studio akotaka nde te, mais sur le plan scène, donc eza ye. So tokotala biso mibale oyo ya proki mwa malamu, mais soki kaka kamera eyeli ye, Nzambe, mwana bebi akomi voyou na bato bazalaka nde basilikaka, basolata maestro, basupérieur wata, bato so bafashaka ndenge osala boye na ba Jean Jacques Bazola, basirama osikeli omoi sikoyo wana akomi mbisu te ya proki epo aza na politike ba bandoki so azobengo ya proki wana. Félicitation na Fally Ipupa, aza vie oyo ngai nalingaka ye. Ngai deya premier album nde na 2006 yaki premier album nalinga, mpo akomaka kote ngai na raisonnaka. Les Marquis bakomaki kote ngai na raisonnaka, mais désordre na bango moko tika bakoma jaloux na ye te. Lelo basouffrir na makambo wana. Tobina awa na meli masanga na satire ekoti ambiasa lelo shisha champagne ekei ezongi bamana elongola masanga tobina meza na biso akomaka deya mwa contre nga bo mwa bozali, me bapropos atenaka eyosa mpe na makambo ya bamare limbisa. Tokutana na mwa makambo ya bamare ya gardongo na cœur, surtout likambo ya mare mo tokutana na gardon na cœur. Donc ozomona so nati na problème oyo azalaka na ye innocent na problème yo olobi ya bafacebook, azalaki na innocent, ezalaki soko petit nango olakisi première photo, akoma kolinga yebi kombo nini te. Petit wana motu tellement aluka mpe kana koya kino ta na internet wana. Fabi aza musicien te wana. Glody Gucci aza musicien te wana. Ousmane Yakuza aza musicien te wana. Wanglais apa ayembaka te. Tanga banso bayembaka na balotangino, bandeko na ngai nato bayembaka te. Tanga kino tanga koma DJ Procureur Didier Lacoste Maifoudre, merci sek Didi Finjoni tosala Didier Lacoste ya succès. Mpe. Question esalaka na soni. Soki natali croyance religieuse na nga, eza soni neti bapratique ya bongo. Jehova alinga yango nono te. Mais eza ke ntango tuni question, faut na répondre. C'est mon frère, c'est mon ami. Nazwa grand kine oyo mabalinga baboma nga, c'était la seule personne atikaka ndako na ye donc apesanga ndenge apesanga sangi. Ata le fils mpe ayebi nde Nadine Mbui te. Elfis, ntango Nadine Mbui asala ngita na mboko, ye ezalaki asa mosala banini ya bavernis ya ina, asa mosala ina po bobenga yango vernis, mais na Congo na kala tolobenga yango ina. Aza mwana Ntiango, visionnaire. Bota makambo lelo azosala. Donc na makambo yango, bato oyo bakosa bino to ngai nasala bafeti, osala bafeti yaki amateur, feti ya ngolo ekoma lelo na respect. Ezaka umakoza, c'est plus naki petit molakisi photo précédemment. Okosa bino ke ngai na banda mposo olandi lisolo wana, bazalaka na bato ekiri, okomprendre, bazala na bato ekiri, toujours malin na malignité efuta pe te. Mposo te, baévénement basala trop sale. Ye sikoyo alingaka nga na kuoya abike mpo na kuoya na ningo naluka nani? Naluki Elvis, petit na nga wana atisaka bavernis. Sikoyo azwi Elvis, atie Elvis. Elvis mpe temanga na bloka na nga mpe Elvis wana azwi ndeko na ye Sage apublie yango. Ozomona esalamaki mama petit oyo tama azaka malin, petit na nga oyo bapine DJ ateka bapine, aki aefasa yango. Bengana mosali mabe votindanga ye maepokeka. Maître Gims akita, Héritier Watana bazomata, toye na délégation. Héritier papa oyo aningisi te kabele wapi DJ abeta abi Palais du Peuple plein. Gims azokita, Wata azomata na moba transition wana babeta kabele abi procureur barespectaka yo. Atekaka ne bilamba na ye, mais namonaki émission moko aleki akomi oboya o DJ procureur ekokutaka na musique. Ntango nasala no musique, asala no musique te, atekaka bilamba. Eza vrai cop, bato bateka bilamba banani kopala baki bokopolo bakopala, atekaka na ye. Nga nakenda na bastudio, invité na nga na bloka, na bloka ye, nga ayebi na bloka ye. Bandeko mpe ya boîte babi te, bwa bandeko bosangana esiko. Nga alinga bafaux vrai te, nga alinga baninga bazala vrai. Neti yo, nga na yo, omoki kozala vrai nanga nazala no bien, mais ntango oza vrai vrai nango na évita ye. Donc tokoleka biso mpe question mpona satele mingi na ye te. Ezaka animation, bana basi baningisa kabelo, biso nyonso toningisa. Oyo alingisi te kabelo yango mpe na palais da bazongisaka bango, bazongisaka na palais. Voilà, bonjour, bon après-midi à tous, là où vous êtes. C'est votre humble serviteur, élu El Pro TV, Balobi Fauteuil des Stars, Masolo Balabala, presse présidentielle, on est dans la famille, na ngai, eza oyo tolalaka, tolamukaka, tozalaka na bato wana na makambo tu eza na kati wana. Lelo votre serviteur Eli El Pro aza ye moko te, aza na invité moko aza spécial, azalaka trop rare, hein? Mais asalaka mosala na ye kitoko, bato balukaka ye mpe bamonaka ye te. Mais lelo Fauteuil de Star ekei kopindola ye, eya na ye na kati ya mokili mpo ameka koloba, parce que aza na makambo ebele fo aloba. Tolalaki, tolamukaki, asalaki mwa tournée moko Afrique, tokoloba akotaki, tomonaki akoti Congo Kinshasa, tomoni akotaki Congo Brazzaville, parce que ye azalaka résidé awa na Luanda, aza vraiment ya Luanda, ya Angola, par rapport ya vie na ye mobimba, carrière na ye musicale ebandaki awa na kati ya Angola. Alors lelo toza na ye, c'est votre DJ procureur, balobi ami ya bato ebele, asololaka bien. Alors à bientôt là azokɔta na plateau na biso, tomeka kosolola oyo eza masolo eza ebele ebele par rapport ya carrière musicale na ye, depuis abanda musique na epai wapi akomi, na esika nini yango azokende. Lelo toko comprendre qui est DJ procureur, parce que babi alobaka mingi. Alors lelo toza na posa toyoka ye ndenge akoloba. Là je profite à saluer un peu mes frères, bato oyo basalaka biso mwa force par rapport. Là je vois David Ewembe, Masolo Balabala, balobi garçon moko asololaka kitoko, Kams Wakanda, balobi wana eza bato bazalaka na biso par rapport. Je vois grand prêtre Malou de Vandam, papa Yoyo, papa Soin, balobi moto asalaka Elia Le Pro toujours azalaka linzaka sur linzaka. So bomona babeauté, c'est que Malou de Vandam, le gouverneur Ricardo, balobi grand prêtre motema esika elalaka, balobi baenveloppe wana, bajeton wana ezosala yanga kitoko ntango ezoyaka. Simon Mvemba de Paris, bambote no esika azali. Bosco Fula, Bosco Fula, Fauteuil de Star ezolela, ezoloba ke non, bazolia te, bazosepela te. Balobi kozalaka patron Bosco Fula asepelisa bana ya masolo ya balabala, bandima ke non, masolo eza kitoko. La bozomona entrée, balobi lelo eza journée spéciale ya. Docteur Jules Masanga, bon na plateau eza kitoko boye, mutu asali biso ozala kitoko eza Docteur Jules Mashanga. Là je vois bon retour na mboka toi, eh, le député Doujwa Onkanda balobi grand prêtre mutu ya mbongo ada na mboka bana basepeli. Merci beaucoup. Tozosala entrée ya DJ Procureur. Là vous voyez DJ Procureur, bon mesana pe nazotelema na yamba ye, osala mwa kitoko par rapport à toi. DJ Procureur, l'homme en cabello, eh, l'homme en cabello yeyo aza déjà na biso. J'espère tozolatisa ye micro po ezala dans les bons. Aza moto aza invité na biso. DJ Procureur, soyez les bienvenus. Merci. Na conseil des stars balobi lelo tokoloba mpe tokosolo ebele ebele. Tu peux t'asseoir. Merci. Ouais. Voilà, DJ Procureur, bonne santé, bonne famille, bapiki, j'espère ezokende bien. Ouais, santé, par la grâce de Dieu, tout va bien. Mpona omona da santé ezopermettre par rapport makambo. Bon retour na mboka depuis okenda batournée wana, malgré oya déjà tomonanaka te. Depuis okenda batournée, omoni osali tournée moko comme tournée d'Afrique. DJ Procureur, ezalaki idéologie nini yango olali olamuki? Parce que toyebi ke tozalaka na DJ Procureur na Lwanda, etolali tolamuki, DJ Procureur kangi Kinshasa, bana mai pema baokoka te, baye yatubaka na Kini, bakotela oketu. Ezalaki nini secret na yo? Eza nini mpe nani asalaki makambo ekende kitoko bona kati ya Congo Kinshasa? Non, eza ke tobongisa, nazonga déjà mwa kala, mais c'est pour la première fois encore naleka na plateau na yo to na plateau ya bandeko na biso journaliste ya Luanda, ba DJ ya Kinshasa, bamanager ya Kinshasa basoutenaki biso vraiment makasi. Donc tozalaki, nayaki nga moko te, nayaki na équipe na nga. Manager Kams Wakanda azalaki, grand frère na nga moko azalaki, Die Yale, Falon Eyale, Ange Mokanda, bango vraiment bazalaki. Odilon Swana mpe kaka azalaka na Lwanda, azalaki mpe na kati ya équipe wana. Atikaki biso mpe te. Bamuzeki ndingu mpe batiaki mpe kosoutenir biso na projet yango, bomonaki réussite wana ezalaki makasi. Structure wana, c'est pour la première fois tokoloba, parce que okendaka no Kini. La fois passée, ntango okendaka Kini, ezalaka nango normal, mais ya tour oyo outi okende Kini, DJ Procureur, nayebi te baeffort to baqualité ya makambo, parce que DJ Procureur, tolai tolamuki, tomona bapanneau publicitaire ya minene, tomona baFally Ipupa na Kinshasa, baFerre Gola, baHéritier Watanabe. On a vu DJ Procureur de elakisi grandeur ya musicien. Alors bastratégie wana eutaki? Non, eza kaka na équipe ezalaki bien, équipe ezalaki bien. Nzembo eza kaka nzembo tosalaki ma, on a fait un très bon boulot. Yango ti lelo nde toloba lelo, depuis 2019 ti lelo, ata biso mona orchestre tona problème sérieux, toluka kutaka na banganga baya badébloquele biso kabeli wana azokanga bandeko netu babima. Ata ndeko abimi boye, mais yango tobiki mabina, il faut ebeta pota tokosambela beta na ye, mais so atikaka kabelo. DJ Procureur, na kati yo te, ka nde toza déjà na kabelo, parce que tolobela kabelo, bato ebele bafanda awa bakotala yo tato bakocomprendre mpenza te ke non, est ce que vraiment le DJ Procureur yango yeyo towana? Posa vraiment opesa biso nano mo elaka ya kabelo ya nzembo oyo moko osala, parce que ezaka bana basi baningisa kabelo, biso nyonso toningisa. Oyo aningisi te kabelo yango mpe na palais da bazongisaka. Yango wana ya Bango bazongisaka. Alors mokili mobimba esika bozali, le DJ Procureur boyokaka oyo boyoka tantôt, bomona ye te, lelo oyo aza déjà na masolo ya balabala, bokomona ye na fauteuil de sa, bokomona ye na polémique ya solo mpe vérité ya Lwanda, bokomona ye parce que aza image ya mokili mobimba. DJ Procureur, tolali tolamuki, tomoni bakomosala musique comme par rapport ezobeta musique, bazotambola. Alors quels sont des gens oyo bazosalaka DJ Procureur lelo tantôt musique na ye ekoma kotambola? Parce que bamusicien ebele tozomona bazosala musique, mais le musique à profond tantôt ezosuka kaka tantôt na ebale, kaka nde toza na ebale boye. So ya DJ Procureur ezokatisa. Non, c'est d'abord c'est le management. Faut ozala na manager. Musique yango tosolola mpe na émission kuna na David Ewembe, eza yango te. Faut leka na émission, po na émission ya David Ewembe nazalaki un peu chaud, mais na émission no tokende na ndenge mwa douceur, okomprendre, po tosala yango 2 jours différents. Omoni, tozalaki lobi, lelo soki bobengi ngai na ya même kaka na place, mais na émission ya David nazalaki mwa chaud na conseiller bandeko, ma lelo na expliquer bango na ndenge ya do. Donc eza ke kofinga no DJ Procureur te, kofinga no mutu oyo abima liboso na yo te, kofinga ndeko mo quelconque te mpo ozwa succès. Succès eza na okota studio, osala bita bien, maloba bien, après oluki promotion ya bien, otie bambongo no na promotion, osala succès. Donc musique na ngai ebetaki no kabelo, ebetaki mpona totiaki paki en jeu. Et puis nabandaki miziki na kabelo te, ndeko na nga. Nabanda miziki kala, na souffraki. Donc ndeko mosu akobanda miziki nyonso na 2018, 2019, abuleke nde na bandika bango na bando fika DJ Procureur nazwa succès. Ndeko, Nzambe azalaka juste. Nganga wana akosa na oyo lelo balar bamwalimu wana bakolia leo balar. Nga na bandi miziki oyo mwa kala mpe ba 2013, 2012 na bandi. Soki na YouTube omona banzembo nasali na baseri wana. Ba 2012 ezali nayemba dia batoni loka bongo, nayembela bakabushcop te, baserelo kutu nao bato bayebela ba YouTube mpe nde eza lelo te 2012. Mais okende omona dianga na 2012 nafongola chaîne ya YouTube, kende ezali koma DJ Procureur Tony Iloka Bongo. Nafungolaka da chaîne ya YouTube na 2012. Na chaîne wana omona ya na nzembo wana, mpo moto afungolaka yango masala moko ya cyber, afungoleli nga, atieli nga yango, nayebeli ya YouTube série wana. Ebimai nango te. Tobunda na soka na ghetto, tobunda na ghetto tellement Nzambe azalaka juste, amoni ke mwana abeti beti beti trop na mire. Ntango nabeti tour wana, abimiseli nga mai, nde mai wana ezalaki kabelo. Bato bayebi to balingaka kosala mosala mpo un tel asalaki. Oyebi maloba na te, omona baninga na yo te. Maloba na ebomisa bato, ekotisa bato na sa mabele, ekotisa bato na bacercueil, ekotisa bato na bopito, etika bato na badérangement na makolo, okoma paralysé. Donc asa omoni procureur te abuleka jomo, bazalaka na baboite na beti nzembo, nga mpe na beti, okozwa baproblème sérieux, okoke Kinshasa ata 18 fois. Bato bamona kaka ozobeta, mais yo mona kati bamona make. Eloko eza te. Misika eza misika, omona moto azobima, ozomona ye kaka azoseka, mais so avandi moma na palais, momina ote kozokola, okotika no makambo te, odepase mbongo no pamba, mbongo no kosama père. Eza bongo nde toyenaki na découragé bandeko basala yango te, basala yango, c'est bien, courage na bango, ezala nde na respect. Mwa moto mosusu azosala makambo wana, mais ntango ye azofingaka procureur mpe ngaki na Kin, bazwa charge na biso comme aza wana, tozala ma charge na biso, bakofutela bahotel, bakoya na boîte, on te respecte parce que tu es un artiste. Babi ke ntango babengisi yo, boîte na bango ebénéficie na mwa un plus mingi. Donc mais c'est un travail qu'on n'a pas commencé ka lelo, ka matin la, non, on a souffert po tokóma lelo esika toza. Mona mpasi na nga ezalaka nde bandeko basala bémission mpe ata na bayoutube, bamona avandi, akomi koboya yo, asali mwa kosala clip, eza nango problème te, po so oza na 200 000, 100 000, osala clip na yo. Eza teke mpo osali clip na yo nde moko mi musicien te, il faut clip wana mpe bakonsoma yango. C'est ça, c'est ça. Moi je suis contre bango, mais nalingaka bango, baa bandeko na nga, c'est un peu ça. Mais c'est comme si DJ Procureur, on dirait bwa oyo osimba kaka mpona kabelo nde ebeta, parce que te père tozalaki, tolamuki na kati oyo ezela, nasilisa oyo ezali question po répondre nga. Merci, merci beaucoup Anissa. Ntango obimisaka kabelo, kabelo vraiment etamboli na seconde, mokili barecevoir yango mpe comme il faut. Tolali, tolamuki, DJ Procureur bu oyela biso mpe tosambela, olata bavoile, babiloko ebele ebele ebele, yo moko mpe ozomimona ezaka ezangi quelque biloko mosusu, obakisaka babougie, baminda, babiloko ebele. Alors na bafille mosusu, na bato mosusu bamebake non, ce monsieur c'est un magicien, parce que ntango akotaka sala ekomaka molili, akotaka neti Undertaker, babougie, babiloko ebele, ye moko bamonaka ye asimbi babougie na badanser na ye. Quel est le secret ya kosala mpenza eloko wana tolingaki tokosambela? Parce que osimbaki mpe Bible, mais ozokotela babougie, bacérémonie ebele ezali par rapport? Non, wana ezalaki nango yaka bastratégie musicale, ce sont des stratégies musicales. Donc eza mpe na bastratégie politique, bastratégie commerciale, wana bastratégie ya musique esengaka mwa bongo. Mais en vrai dire, naolinga te bandeko batala mpona pesa, mpona na véhicule message. Nazolinga te bandeko ya mamakisi te, noka bastratégie ya musique. Donc nga nde naza boye, nayaka te nabangisa baye ya bana bapale naa na nga na nigwa ni eloko, kisi na nga c'est Jehova. Nayebaka show moko tokendaka na Petrangol, ntango okota, bapeti momitu babanda bambangu, père mikolo baza somo, babi oyo magicien. Aza ezaka intimidation ya ndule, mais bato mosusu mpe bamonaka neti jo nene eloko te, na omeka ye. So oyo omeka, okuta na Jehova corrige yo. Eza na bastratégie ya musique, kobulela yango trop te. Donc c'est un peu ça. Parce que bato ebele lelo ti lelo bazalaka na somo. Eza ndule, faut bazala na somo, eza ndule, faut bazala na somo, eza ndule. C'est bon, lokola toza na série ya bafoto déjà, alors DJ Procureur, lelo nakolakisa mwa quelques séries ya bafoto, tantôt ya bato oyo tantôt bolia mpe na bango, bomela na bango oyo mpe tantôt bosala bango mosala esika moko. Toyebi te lelo par rapport bavie na bino nde ekoma, on sait jamais. Yango wana lelo toza na mposa totambola mpe na mwa quelques séries ya bafoto. Yo moko nde mpe okoki koloba bakombo ya bato yango, parce que nga de ma part nazolakisaka bafoto. Alors yo c'est qui est tobali na foto ya liboso, est ce que oyebi ce monsieur? Aza leki na nga, petit frère na nga propre, mais nkombo nde na koloba te. Yo so otie, bato bakoyeba so eza nani. C'est mon petit frère, leki na biso, abandi aventure ya DJ na misu na biso, na misu na net, na part na nga leki moko boye. Mpona age naza kolutu na, c'est normal, c'est tout, c'est normal. Fona banda musique avant ye, nautaki na aventure ki aza nakolobaka, kolobaka mabe ya mbisi te to mabe ya ngando te. Ezalaka mpe na malamu mpe ngando mpe asalaka mpe tokolia mpe ngando mpe na feti mpe tosepeli, mais na mai mpe akolia ye mpe abomi yo. Donc nakoloba boye, nasisa nini de nabi, aza leki na nga, leki na biso. Abandi aventure na miso na biso oyo nayebi. Soki olingi avance na baquestion, nakoloba. Kobenga ye petit na télévision boye to kodime? Te, toza baafricain wana. Soko bakaka kimutu makasi ya bato baboyaka, aza maleki na nga, naza age moko na ye te. C'est mon petit frère, parce que j'ai aussi de petites sœurs oyo natiki libele, baza bakulutu. Toza na bonne relation te na ye, naza clair. Toza na bonne relation te parce que aza leki na nga, mais leki souci ne ekomi nini? Donc naleka bayaya na nga na nko. Toboyi te ke élève akobeta mpe maître, ezalaka. Tomoni yango mpe na mokili, ezalaka nango, élève akobeta mpe maître, mais sikosala yango na ndenge ya politesse. Eya na bajeune mosusu na ndenge babeti na minute oyo na musique ya Congo. Ata tokeka Koffi Olomide, akoleka mpe bavie mosusu ya musique tobangaka na ata bagrand Kallé na baœuvre, ata na balwambo mpe te tobangaka bapapa Lwambo. Baréalisation mosusu Koffi Olomide asali pere ya masiki te, mais soki Koffi Olomide aleki kaka na te, fabike ngai naleki Lwambo, bato tu baoyina ye. Toza baafricain, toza baafricain, toza na mwa banorme na biso mo boye. Aza leki, akoleka nga mpe, ezaka nango. Tomona mpe bana jeune mosusu babeli mpe na nsima mpe baleki mpe maître, mais salango na ndenge ya respect, parce que oleki yango molinga balasama bato ya leki bakulutu yango. Moniki ya parti wana tonosola bien, tozalaka bien. Ngai na bloka, tozalaki bien. Take na mikili tosololaka ne petit na ngai, tosololaka toma bamasa. Nakobenge petit te, namobenga petit boya komamake mpe pese kanda po bake naza camarade na ye te. Toza na bonne relation, tosololaka bien, makambo tout bien, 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 bien. Tobenganaka okotala basecret, mais ngai nasala émission na David Ewende, nalobango te. Mais petit frère akesala direct ya bando boyanga oyo akenda Lukapa mbala liboso, mais ntango nake Lukapa, ye aza na budget te. Ye atekaka bapine na Palanka. Koteka pine lisumu te na bandelo, bato bayebi te. Alotana bapine ya cope nde bakwado bazalaka bapine uta bamikili. Aza na mwa fila mwa malaki cope bapine. Nga nakenda de Lukapa wana, nga nake Lukapa na Didier Lacoste na 2016. Boki ovérifie na Didier Lacoste na orchestre, tokenda tobeta na Imperio. Ye kuta bi te question Imperio existaka, mais nga nakenda Lukapa na 2000 soki 21 na David na Alves la Pulga manager. Tokende abetaka concert kuna, naye kokumisa tournée na nga. Leki aseliki, asaleli nga direct. Nga nakenda Lukapa, abisi na bafoto. Yaki Lukapa so na 2000 soki na 2018, nga nakenda na 2016 déjà. Wana kutu naza budget te, mais ozomona sikoyo leki ya bongo namoki aza faux leki. Bato babomaka bato. Soko nga nazalaka faux vrai te. Moi, je suis un témoin de Jéhovah. Quand tu m'aimes, je t'aime. Quand tu m'aimes pas, moi aussi je t'aime pas non plus. Invité na nga na bloka, na bloka ye. Nga ayebi na bloka ye. Bandeko mpe ya boîte babi te mwa bandeko bosangana. Siko nga alinga bafaux vrai te, nga alinga baninga bazala vrai. Neti yo, nga na yo, omoki kozala vrai nanga, naza no bien, mais ntango oza vrai vrai nango, na évita ye. Donc tokoleka biso mpe question mpona satele mingi na ye te. Procureur, alors awa tozosola pembe, eza mpena lisolo nyonso tobeta awa eza pembe. Ye procureur, oyebi foto oyo? Wangila Yakuza, ye soki azali otangi kombo. Atangi kombo. Azali, c'est un gars qui me respecte, moi aussi je lui respecte. Aza nga na kobenga te, naleka na TV, nalobi ka petit, nayebi mbula na ye te. Tokutani, faut respect ezala. Omoni moto aboye, faut napesa respect. Il me respecte. Père asalaka basacrifice mo mpo na nga jeune oyo nabombika yanga na ye. Eso nabengema ye, asalelanga eloko boye, asalelanga nga mpe. Soki abengi nga, nasalelaki. Donc Nzambe kokisa baposa ya motema na ye, mpo sosini ezali ya conquérir. Ayebisanga baprocureur eloko mosi toyesaka dernièrement. Procureur, nazali na francophonie, bato batiako motu makasi na mboka na pamba diama. So nakosi, nakufa. Yabengaka mosali mabe, fotindanga ye procureur Maître Gims akita. Héritier Watana bazomata, toye na délégation. Héritier papa oyo aningisi te, kabele wapi DJ abeta abi Palais du Peuple plein. Gims azokita, Wata azomata na moment transition wana babeta kabele abi procureur barespectaka yo. Nabi papa poso image mpona tia abi pere na ye na tate. Donc bakoyebanga tiombo Wata kanda kota na pression wana ya la team. Gims azokita, donc c'est-à-dire biso toye na délégation. Wata, Nzambe apambola ye, akende mosika na makambo na ye. Wangler Yakuza, donc ozoyoka bapropos mpena moninga mpenza azokende yango kitoko. Par rapport toza na troisième séance ya photo, DJ procureur, oyebi Basado? Oyo leki na nga, DJ Gloire P4. Tobenganaka baleki, babengaka leki, nga nabengaka leki. Nayebi mpe mbula na ye te, tema aza na respect na nga, nga mpe na respect na yango. Tobengaka neti baleki ya nga nde ya bagea leki leki. Aza garçon moko boye tellement tosala ye bango bayebi principe na nga. Bandeko tutala bango, famille moko. Nakoyeba te ke tozalaka bien bien, toswanaka mpe, mais koswana na biso ekobima libanda te. Toswanaka biso tobomanaka fort, mais soki ayebisaka procureur motu mwa manke nga kuna, nga nakota guerre na ye. Ye mpe asinga mpe yaya amoni motu moko kuna manke nga akota, mais tope na baproblème soki interne tozala nango. Mais aza, c'est un bon DJ. Mpe lelo nasepelaka na ye, aza mwana ntango visionnaire, bota makambo lelo azosala. Donc na makambo yango, bato oyo bakosa bino to ngai nasala bafeti, osala bafeti yaki amateur, feti ya ngolo ekoma lelo na respect, ezaka Makonza Simplice. Naki petit molakisi photo précédemment, okosa bino ke ngai na banda mposo olandi lisolo wana, bazalaka na bato ekiri, okomprendre, bazala na bato ekiri, toujours malin na malignité, efuta pe te. Mposo te, baévénement basala trop sale. Bongo Makozi eye kocorriger bafeti. Epesi mpena badirective. Epesi badirective na bafeti, une fête au bon sens du mot. Bonne manière. Au bon sens du mot ya feti, festa nde ya na Angola tobengaka. Moto aboya yango aza te. Biso mpe tosala bafeti, toganza mpe baévénement, mais eza na niveau ya Makoza te. Mpo nini olekaka na émission nde nalati nanga elamba na ngai ya RDC boye, nabandaka biboya boya ngam na banda yango, eyaki motema mabe. Ye asali makambo na ye, eza te kaka ngai na banda yango. Tikela moninga asala makambo na ye. Lelo azosala, bato to bamoni manchon, félicitation na ye. Fasado, oyebi yango. Aza nde mwa malamu, mais mutu makasi. Aza nde mwa malamu, mais oyo mo neti mikolo akomi kozonga na nzela, parce que nayeba te so batieli kaka caméra, nayebi te bajournaliste nde bosalaki mabe. Toyebele mpe lelo te, kala ntango na Makaya ye na nga ayaka mpe mwana bwati ba Makaya nga DJ ayema, aza courageux, ayaka ma père motu DJ procureur, nazala boye na DJ mpona bakoma DJ kaka na monoko na ye, toza na DJ Gloire kuna na nini, nasepelaka mais nde akoma nde mpo na français babengaka eza aventure mo wana. Biso tosala baaventure, bato bakaza aventure eza so nini, carrière na ye nde abandaki yango. Napesa mpe baconseil, mais soki atemi likolo ya nini oyo, il faut aboya, epesanga kanda. Soki tokotaki biso mibale oyo ya proki mwa malamu, mais soki kaka kamera eyeli ye, Nzambe, mwana bebi akomi voyou na bato bazalaka nde basilikaka, bajonathan maestro, basupérieur wata, bato so bafashaka ndenge osala boye na ba Jean Jacques Bazola, basirvamo osikeli omoi sikoyo wana akomi mbisu te ya proki epo aza na politike ba bandoki so azobenga ya proki wana na nuance ya proki, omonaka te. Et puis nga lamba moto akoya na ntanga so komone te, nababa so komo orchestre na biso SLSS ayebi so akoma sikoyo ntango mokana na beta yelinga papa Mushala pangisa na pangisa na otanga komone te, SLSL président Jonathan ekomi kuteki banga Jordan Divangama, le preso Jordan Divangama, Jordan Divangama, posa na biso ya proki. Mais soki moni aza na mikolo tosola te wana boma tozosola te, nakanisaki ngai, nakanisaki nini, nakanisaki nini, mais soki akamere ye abosanaka. Mais cette fois-ci nayebi na 2023 et 24 ont changé, mais aza nde mwa malamu. Et puis c'est un courageux, abundaka. Ezalaka ke babiro nde bango babuleke musique fo afinga mpo yana na mingi style ya Belsi ya nango musique, il faut brutalité, kofinga te. Na biso ye conseil, ebetaka bason bien, abetaka mpe na mwana mai na nga DJ Neymar, ya Neymar wa clavériste, asala dia bason bien, bato ebe babetaka studio na ye, nabe salaka bason nango ya bien, esala yango succès. Eza te kofinga procureur, tozalaka no esanga bien te. Yo makinga na émission, ntango tokutana nga mpe osala kaka yolo te, nalinga te yo mankaka nga, tokutanaka, tosololaka, moto ebisanga yuma, ozo kopana osala yango te, ayokaka na ye mpe. Mais ntango caméra eya, ebeba po c'est un bon, abinaka non, abinaka bien, abina ma ya cope na ye, napesaki so neti ya mission, abenge oyo aya proki, soki akamera ye yango, nabai tosolola no te mikolo, apema apema. DJ Poki, en tout cas, Glody Gouti, ya Poki, oyoki. Te, ya mamo, ya Poki. Donc, Luko Bongisa, ya Poki. Ya Poki. Luko eleki makasi. Voilà, toza toujours la continuité par rapport DJ Procureur. Ba jour oyo touti ozalaka na mokili boye, tomoni bamessage na bafacebook, baaudio ekotisa batelefone, mona bena 50 audio, makambo ebele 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 ebele. Naolakisa mpe photo na ye, balobi oyo non, bayibi DJ Procureur, maire ya poto. Elenge bafoto. Toza na section pene ezali, olobaki toloba, tokoloba, babi oyo ayibi yo maire. Neti na problème oyo nde olakisi photo, po ngai nde mpe tosolaka te. Bosola su te? Te, ngai tosola te depuis makambo bashetimba, makambo ebele. Ye azala neka, ye azala neka contre nga, ye azala neka, nayebaka na nga te na bato bayebi naka kuna tantine mopa na Paris to nakoma na shetimba, ezaka procureur, moto nalingako te, eza nde mayele. Naza problème oyo na shetimba, nakobeta te rapi rapi rapi, mais ye alinga neka nga te, nango nakopekisi te ye na bato mosusu omona kosala ye mabe te, mais ye alingaka te, alingako kaka te. Mais bosolola ne bien, ye ntango nazali na Kini avant abengisanga, tozalaka bapire. Awa. Donc avanga na ya Lwanda. Kini. Kofe nanga shi makada te, bana na Kini akomanaka nga, akomaka déjà bien na ye, da moto akomaka bien, tosololaka bien, mais ntango nayeka na Ngola. Akomaka deya mwa contre nga. Bon, mwa bozane, mais bapropos atendaka eyosa mpe na makambo ya bamare, limbisa, tokutana na mwa makambo ya bamare ya gardongo na cœur, surtout likambo ya mare mo tokutana na gardon na cœur. Donc ozomona, so nati na problème oyo azalaka na ye innocent, na problème yo olobi ya bafacebook, azalaki na innocent, ezalaki soko petit nango olakisi première photo, akoma kolinga yebi kombo nini te. DJ Lutonadi. Petit wana motu tellement luka mpe kana koya leki na nga nde otalanga, tika makambo oyo ozosala, ezosala bien te. Mais problème oyo naexpliquer wana, papa na biso ya Jino Tata Kibokolo ese naexpliquer mpo aza papa na biso oyo abimisi petit wana ayebana lelo na ndenge ya ville, mpo abaki ngai nayebanaki na ngai na bashow na nga na ndenge ya bacité, mais lelo oyebanamaki na ndenge bato bapesa barespect na ndenge wana. Expliquer papa likambo wana, asali yango ntina vieux moko ya mboka na kotanga te poza émission, akebenga na vieux na teke ngai nabimaka na mwasi ya vieux wana. Et puis vieux wana abengi nga, vieux moko mokolo abenga nga, ah, vieux na bisinga procureur, bacongolais balinganaka te, nani ayebi sango petit wana? Parce que nga moto abona olingi na pese confiance ye mpe moto akamaniganse eloko oyo dija bato oyo tie elongi komone na yo, tanga komone, bato bacomprendre dija otie elongi oyo asuka oyo te, oyo asuka oyo tie aza na inosa na makambo na mama ponte atie kaka yesu, tie kaka ngai nayoka soni susa petit wana ezala kaka ngai nanyokwama namona pasi. Bamessage DJ procureur, vraiment toyebi te, esalaki mwa pasi parce que moto azalaki cible seke ya batamaki acheka moto. Te, ye sikoyo alingaka nga na kuoya abike mpo na kuoya na ningo naluka na naluki Elvis, petit na nga wana atisaka baverni, sikoyo azwi Elvis, atie Elvis, Elvis mpe temanga na bloka na nga mpe Elvis wana azwi ndeko na ye sage apublier yango. Ozomona esalamaki mama petit oyo tama azalaka malin, petit na nga oyo bapine dj ateka bapine, aki aefasa yango, mais sango si ekomela ye nga ou procureur babotoli yo mare, babotoli yo mare. Nakebenga mpe mama ya bebe Miguel, nabi mama nini yango susu boye? Ah, abi papa akutana na bango ya fana ne na Bengela ya France, bango balinga bafanda na bango na Lwanda ya France, ya fana ne na Bengela, asala vie na asintegra. Napesaki remerciement, aza jeune fakoli na bapetrangol, mais asintegra, alobaka français taka moto abotama na Ngola, makambo aloba français koleka na bato bafandaka na Paris wana, mpo bo balingi kaka ngita. Asintegra, aza mpe na mokanda na ye, okopa akolasa mpe mokanda na ye, aza na mokanda na ye. Bebe Mike, c'est un français, c'est un français. Bamoto acréé biloko oyo, bato mosusu mpe ngai nakola kibokolo fimo azobenga mokala kibokolo aprocure mawa mwasi na yo balingi ye na poto, mama mwana o ozomona yango omoni nga mpe na bene osala ndeni na oleka émission te, nazwi baaudio ya la fille na garçon, bato ya DJ oyo aseski ye mo asingi, asengi mpe nanga papier pasi, abi naza innocent na makambo. Akangaka photo na Lili Mbui e na Nadine Mbui, tantine moto ezali mpe na Ngola awa, Nadine Mbui na mwana na ye na nini wana, na pouce bébé, na pouce bébé nde ezalaka photo wana. Tellement kaka petit na nga bapine DJ bapine alingaka nga na souffrir, abalusi mama information, so bato babela bango mama Miguel te, babule Nadine Mbui, Lili Mbui te, bamibale Nadine Mbui na Lili Mbui. Bato bayeba Nadine Mbui, bato bayeki ya mbiasa kala na bapetit mosusu, bato bakoma kotia motu makasi, ayebi na bango mpe Nadine Mbui te. So omoni ngai nayebi deya basei wana, ata Elvis mpe ayebi nde Nadine Mbui te. Elvis to Nadine Mbui asala ngita na mboko, ye ezalaki asala mosala banini ya baverni ya ina, asala mosala ina po bobenga yango verni, mais na Congo na kala tobenga yango ina, asala mosala na ba ina, ayebi ye pe te ndenge atie babalisi yango procureur ayi na bango Nadine Mbui na DJ na biso wana konene DJ wana otanga komona ete ye aza innocent na makambo nani na miso nakotanga mpe kolo mpo aza nini innocent na dossier. DJ Ken aza nini innocent, mais bahypothèque babi kaka ete epasaka na ranki nanga, tosala front babebisa patron na nga, asenga procureur yo za star kokota so na barankine te, so osalaki émission opesa bango succès, mais tellement naleka na ngai émission na ngai ya mabina yango nalobeli yango, mais balobango deya kamo te, nabetango kara, c'est un peu ça. Fabio, mais bino na David Owembo, tala ndenge émission nini Fabio azali, nayebi mpe agine te kobenga bapetit, eza mwa nini naomona, nabenga petit mpo nayebi ya petit neti aza ndeko na nga. Ngai nauti Congo jimaka ye na ngai na batransfert, mpo ngai naye na transfert, ngai nayaki koluka na ngai mbo via te, soni aye nzela korta te, bayaki na ngai na transfert, nafanda na hotel, ye mpe maison na ye ezalaka na se ngai deya na ndenge wana azalaka deya. Soki ota boîte ya jimakaya, bato bayebi wana, okota boîte ya jimakaya, batiaka foto na ngai ya monene lokola ndako na nga, esomona deya te na mi David oyebi te na boîte ya jimakaya na Moniki wana, na boîte so okoti, batia foto ya DJ ya monene, moto okosolo eza te, orchestre na biso, orchestre na ngai na grand frère na ngai, vie na ngai, tosala orchestre na manager Hervé Katangala, ocomprendre, naza motu donc artiste na bango, batia foto ya monene wana, atekaka ne bilamba na ye. Mais namonaki émission moko aleki, akomi oboye o DJ Poki ayaki kokutaka na musique, ntango nasala no musique, asala no musique te, asekaka bilamba, eza vrai cop. Bato bateka bilamba banani kopala baki bokopolo bakopala atekaka na ye. Nga nakenda na bastudio, okopa nabeti da nzembo wana da sera, nabeti da nzembo na Osifu, tobeti nzembo monene Loketo, totala ngo na YouTube, Loketo, clip ya 10 000 $. Nasala na mboka oyo na Power House, tozali camarade nanga, bato ya label na biso, bakabu Snop, beya bawinde, ye ateka nde bilamba na ye. Et puis musique eza ya moto nyonso, oza libre okosala yango. Ye mpa komosala baventure na ye na ba 2018, premier clip nasali so sosala pula nganda 2018 na Laden. Mais oleki na émission moboya ninga moka mpe namonaki na kiboko na yanga, napesi nati mbote abule asala mo, nayebi te. Fabio oza mwa malamu, nayebi te, namona nga naza musicien père. Nayebi te, azobuleke ye aza koactivele nga, mais nga naza na mposa guerre na ye te. Aza ndeko na nga na niveau na nango papa na mposa nabunda na bato ya makasi. Nga nabunda na bato oyo ya pinch mposo toyende na show, tokende na bashow, tokende na show ya le 8 mars ya Tudilu ya vie na biso, producteur sénateur. Est ce que ndenge nabinisa yo, abinisa bongo na plein wana? Ngai nakobinisa Tidiane omoteka, ayaki kopesaka mbote ya respect, ayebike DJ Procure mpona Braza nabetaka ya mal. Bomona te video ke Tidiane ndongo asali succès te, mais basali yanga de bavideo na groupe na bango na A6. Ozomona ba bacalibre na nga te, ozo comprendre nga? Bacalibre na nga eza bacalibre, nakotanga bato bacalibre te, yoko na fula, mais na bandulu nga nabeta ngaki, nabeta musique ete bana quartier, public tout na mwasi na ye kobina. So nga na bana olukaki rancune na ye, so nga nazolinga nde te bana apekise Fabio, tika rancune wana, eza bien te. So leke émission parle du bien de ton frère, c'est pas kocritiquer, eza bien te. Toza bandeko, bakosa te musique ya polémique efulaka, lokuta. Ozokopa bato combien, lokuta, bafaux polémique. Sala mosala bien nde asala bapola nganda, aluka na musique. Napesaka ye conseil, but no lofo ezala bien, message moko clé, kosala yango makambo ebele ebele te na biya bakibi Clinton te. Sala soko na biloko badirecteur artistique na kobeta, ebeta na boîte neti bulangana, tobeta wana na tempo nini na boîte, po musique ya basebele wana esengaka foke studio na poto neni bile eza simba ngo za mastering. So babisiki na so ebetaka oyo ezalaka nango ba afro house wana, ekipa nango tata na studio nsima ndako ebeta. Mais musique ya betaka ya basebele wana, ata boka Nzambe koma Nzambe abeta na banzambe wana, esenga fo iso lokolo ya bien, fo studio Marcade na Paris, comprendre, fo zama studio ya bien wana ebeta te na boîte. DJ andoliaka mbongo oyo, DJ Gloire opesaka 20 000, asombi champagne, abeti mpo ozala na so okeya longoi nango. Ozomona parce que biloko ya boko fa yo oyoka ngo mpe nanga baye kofanda émission, abandi na koboya ya bulasa ye succès, mais ezolekisa ngonga hp 40, epesa nini eya ozwa yo, ozo comprendre? Ti omona mpe otiki yango wana, nga azoleka nde nazopesa bandeko totika misika kofinga, naza contre. So omona conseil na nga mabobi, ocontinue kofinga nga, etali nango kaka yo. Oyo alobetela na Tiombo, nga nalobetela nga partout, ntina badurba na bachikapa na bagoma. Soki bango bamonaka ke méthode na bango kofingaka e bando eza bien mpo na bango, bacontinue. Mais bando obetaka na batiombo na bango, obi otie na Facebook na yo, mama leki na bakomante e kitoko wa mama leki na bino, wa mama leki na, et puis bana quartier na bino bakomante e gu oyeka bata yo mwana ya moto akomi photo na Facebook, afingi ye bato kasi no nokumisa bango kaka yo, mais batindi ko na libulu, ozo comprendre? Mais soki conseil na ngai kofinga, totuna te DJ Foko oza DJ nde nini osalaka mpona kopesa mpe conseil. Et puis naa na barelation mpe ngai naa na carnet d'adresse ya ba DJ tu ya carte namonaka ya RDC. So nazwi mpe nzembo, oza biyaya oyo oza ndeko na nga, beta ata nzembo, otindela nga video, baotindela nga ata na dur bango etakanga bamboka wana. Nalinga kolongola Matadi, baboma mpo eza pembeni na biso na Lwanda na Ngola, natina bona badur bana bagoma mpo nafanda ma boyeko kolosio na mona tofanda na Chikapa, obi Chikapa nga kuna koma nanga Chikapa te fimo bazalaka na tozalaka mpe na Lwanda beleza kuna te ekima nga boye, azala bana motu rouge, bakende mpe kuna na Chikapa, bisika poker na Chikapa obeta, babeta, tokosambela. Navandi yango bongo, DJ moko tabengo na Goma, DJ Poker, ozobosana ngai, me nandimaka mpo ozala play parce que baguerre moko ya pamba ya bade basala nga mpasi na atala bagia bana musique avanga na musique avanga tuna yo ntango na Moniki azalaki musicien te, so azala mpona ngai naki ntango na Google na YouTube eza na 2000 combien, nafanda na mingi te ya botika biloko esanga pasi, ebebisanga mwa motema. Nga aza poto, tozala uni, ozo comprendre, esanga bien te. Voilà, toza toujours la continuité par rapport na kitsana na DJ Poké. Te bandaka ba photo tosisa longa mama. Tokende nango. Tokende nango. DJ Poké. Esanga souci fort, esanga souci. DJ Poké, bon. Esanga souci. Naolakisa yo des photos moko. Ya ba mpe tozalaka na bango. Nayebi te justification na yo. Oyebi face au DJ Procureur. Ah, le juif noir, sénateur Paulo Tudilo. Grand prêtre, le millionnaire. Aza na baidée oyo manga nalingelaka moto azali na ndenge ya production. Il est organisé, structure. Ata olingaka na yo mboloko te, ndima ata mbangu na ye. Nayebi ke bato bakotala mpe foto, bolingaka na bino ete na makambo na ye mosusu azalaka nango. Mais mbangu na ye, ndenge nalingaka yango, mais ngai nalingaka kaki mbangu na ye. Aza na organisation, moto aza te. Sur le plan scénique, omoni nde toka baproducteur so makasi na phonographie, phonographie ya studio. Ayo na studio akotaka nde te, mais sur le plan scène, donc eza ye na cope wana bazotika motu makasi. Cope ya makambo bandole botikela Paulo Todini, eza ya ye. Donc ye moto akomisa biso mpe na baniveau tobetana na bashungu. Omoi mpe neti lelo bato mpe baneti lelo ti oyo makosa ebotama, tokomi mpe na bagu wana mpo totalaki, towanganaka te, mpo nga nabiki bagu wana eza ya ba Paulo Tudini. Mo nde nakoki Sénégal, nde tokoki kovanda na maladie ya kamisa Sénégal ata pendant 4 mois. Boyoka mposa na nga événement ntango ya boya, tozoki tourna makasi na bapays francophone ya makasi wana. Eza tobombi yango, bomona bafiche na internet. Tozala moto akufi aza te, toza yango nde Sénégal, Mali, Côte d'Ivoire, trois pays wana ya côté ma business ya ndulu evanda côté ba. Avant nga naloba makambo boye, seke ya déjà bien préparé, comme ça aza na babiloko tout, bacliché to ya na tiomo tout neti Sénégal akima na ye te, tokende tozonga te. Wana bi Sénégal akima ozani, aza nguba, asala nini kuna? Babe osalaka kafe, toke tokoya bomona nde baporte kefungwama. Osala bien, parce que Mabina, so tolandi bien, eza déjà na promotion. Oui, nabosani toujours Jongo Jogo Mongolo Mpala na Vita Club. Etalaka nde akino signé contrat, afuli mpe nzembo. Bomona na bapage ya Léopard, bamosusu oyo pokera otie misiki na bikana oketia te na page ya Léopard. Mbongo aza ndeko na nga, c'est mon frère. Bazongi ye na Vita Club, auti Lupopo, azwi mpe donc misika ndeko na nga. Namoni tosusutenaka yango wana, nasala mpena bamission wana. So nano ozali so na ye na relation mabe na mbongo, akosala yango mpo na page ya Léopard. Bato batali plus de 30 000 personnes, batali vie. Ozomona bato batali, bayoki soni ezobeta moto akobisa nzembo na biso ba tokadi ya nzembo ojoko akokota na nzembo na Vita, azokota na nzembo wana. Babina mboka na biso, bina babina mboka na biso, babeza mboka na biso, mama tokobina awa na meli masanga na satire ekoti ambiasa lelo shisha shapala ekei ezongi bamana elongola masanga tobina. Mboka na biso. Eloko wana ozobanda nango, eloko ya Fatshi Béton, bato bacomprendre yango yo moko nango ebandaka nde nini? Mabine ezali wana, c'est le Congo. C'est le RDC qui gagne. C'est la RDC. Eza bato ya neti ngai naza na baparent kote oyo, na mpe na baparent kuna, tozali nyonso mboka moko. Ndenge bakabola biso, bato baza bape bangolais brani ya Bernando koyoka motema mpasi te. Naza mpe angolais, naza mpe na elamba mpe ya Angola eza mpona moi. Bato so bakomelanga mpe po olinga mingi Congo ki Angola te. Passeport nanga eza ya bangolais na Congo mpe naa na passeport, bapekisa te na constitution awa okoka na double nationalité. Eza bamboka na biso, tozalaka nango, oza kopeza bamboka na biso. Donc nalingaka bango tout, nalingaka Congo amu Congo amu Angola. C'est vrai, na félicité eli pete bebisa kitoko, c'est vrai que na fesa na biaise. Félicitations vraiment, David Ewembe, mosala esalema. DJ Procureur nasi oyo ezali feshe ya bafoto, section photo, par rapport nalakisa elongi moko photo oyo DJ Procureur. Ya Jino Tata Kibokolo wana, kombo kam napesi yango, bato bakosalela bango mpe yango. Obi. Kombo kam nabengaka ye mingi, oyo alingaka mingi, onga nabengaka ye po motu nyonso omoni na bolingo ti mwasi mpe to mobali, tozala na bakombo kobenga partenaire na yo na mosala mpe to na pale muna motu mpe azala na kombo mobenga mpe père na bino. Mosu abengaki vieux monstre, vieux zombie, vieux nani, ça dépend nde papa bino azala na comportement. Kari. Parce que neti biso, neti nga na bacomportement ya vieux, makambo bayela ye yango nabengaki ya Jino Tata Kibokolo de King. Nalingi nazonga mwa point mo boye oyo neti petit na ngai Evisi mwana verni, mpo nazonga na point wana to nazwa baproblème na ye. So nasali likambo, abengaka vie, apesa bakamport na ngai mabe. Mais ntango tozonga, oyoki bapesaka babete na Kibokolo, amanka vie babete tona bafoto nde kuta ya mieza. Mais tona tala yango te, toefasa taka babete ti babeti moto obenga manager na nga ese ye wakokomisa na niveau wana. Babeti na pini ya milie pipi ya longolo ya bilamba, babeta ye mpona impolitesse. Eza teke bato babeti batravers ya Kibokolo, baclient ya Kibokolo nde babeta ye, po moliki ya Jino vie mo boye. Yo moyebi na mboka aswanaka te, likambo na motu aza motu ala mabe na ye, mais ya indiscipline, ya impolitesse azalaka nango te. Petit mwa moki okoma omanke ye, babeta ye. Mais vie avanda esanga procureur, tu avais raison. C'est pourtant que na maloba alobelaka vie na nga. To fe nanga considérant ko tobebana ye na vie. Moi teke fe nga azali sous perdant. To nga mpe na ngai aza mpe perdant eloko moko boye. Ozomona bato moko ya bongo. Yango nazongi nati oyo aza photo lakisi nga aza boss na nga, na respectake, nasenga toujours Nzambe abakiseli ebele. Donc nasalaka tout ce que motema na ngai elingaka na kibokolo, mais tout en respectant les normes et les us ya mosala. Donc aza tika biso nga na voyabi ke procureur aza dia mokolo, aza papa ya bana, bazalaka mpe na bapoto, okomprendre. Mais na respecta mosala na parmi batravers bayaka vent na mosala. Nga DJ procureur natala bagalon na nga te. Donc na respecta mosala, nazongaka mpe na norme ya mosala, epa respectaka biso. Eza te ke oye na mwa relation nango moko boye atya yo mal à l'aise. So mpe nasengi evina na camarade nango oyo apesaka ata champagne, Nzambe apambola ye, ozomona. Donc naportaka, donc naa na bapapa na nga mibale na vie na ndenge ya mosala na nga. Naza na Jules Makaya, papa na nga ya liboso, et puis deuxième papa na nga ezali ya Jino Tata Kibokolo oyo azokolisa nga ti lelo, et puis na Hervé Katangala, ye sikoyo aza lokola grand frère na nga. Ye aza wana, baza bapapa, ye aza sikoyo grand frère po acontribue mpe na carrière. Donc omona mpe basek Didi Finjoni, nabosani, ye mpe aza papa na nga. Bato oyebi ete Kabushikor ye mpe azwa invitation atindelanga mpona ye mboka oyo Sek Didi Finjoni. Yango nzembo tosala Didi Lacoste kino ta na internet wana. Fabi aza musicien te wana. Glody Gucci aza musicien te wana. Ousmane Yakuza aza musicien te wana. Wanglais apa ayembaka te. Tanga banso bayembaka na balotangino, bandeko na ngai nato bayembaka te. Tanga kino tanga koma DJ Procureur Didier Lacoste Maifoudre, merci Sek Didi Finjoni. Tosala Didier Lacoste ya succès, ezaka Didier Lacoste mo ya lelo. Didier Lacoste ya succès abetaka na babar. Tozala mpe sérieux ti naza mpe mwa nazomérite mwa bavaleur, eza mwa bavaleur. To nasedi ya nzembo deya na ya DJ Poke, leki na ngai aza na poto, aza nanu aza kuna makambo ya musique ayebi te. Nga ozala jour DJ, nga azala deya na Didier Lacoste vi aza na succès seki wana. Oyebi bawera, bajibe, bafali, bafere, Lacoste babetaka bonyoma. Andimi nga mpe toyemba naye na studio, tosali mpe clip na yolo, mwa respect, ozo comprendre. Donc yona photo ezongaka ya Jino. Nzambe apambola ya Jino, patron na ngai. Butu eza na maboko nde toujours aza na souci ya koinnove makambo ebele mabe ya malamu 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 ezalaka mpo na ye. Na mokuse babaka Nzambe apambola ye mingi. Tokende mpe déjà kala mingi te, tokochite, mais tokende na mokili parce que oza star, oza musicien. DJ Procureur, depuis ozosala bafeaturing, mokili mpe ezosenga, ezolela. Balobi DJ Procureur azosala bafeaturing, malgré bafeaturing yango azosala yango mpe na bacollègue na ye ba DJ oyo baza mpe na poids vraiment te par rapport ya image ya DJ Procureur. Mokili mpe ezosenga lelo oyo DJ Procureur osala bafeaturing na baartiste ya minene mpo kokisa oyo eza bavision na yo, parce que age ezokende te, ezokende. DJ Procureur, bato bazocomprendre kaka ondire azobaluka esika moko, baa na mposa bamona vision oyo yaka nango ya kabelo. Merci Eli Pete Mbelo kolobi vraiment. Nazopesa mpe merci na David Ewembe. Fauteuil oza émission fauteuil. Fauteuil de star. Fauteuil de star na masolo ya balabala, nasantiki bona deux couleurs différentes. Muna moto azoyela bacouleur ya baquestion. C'est une très bonne question, père. Makambo ozoloba nde nalobi musique na nga mpona vole nango bien, mpona kovanda oyo eza tovanda lokwa na diaspora, mpona vanda na Kini. Moso nazali na Kini na nga sa bafeaturing nyonso parce que j'ai déjà un nom, mais awa nava na diaspora, ozo comprendre. Biloko eboma biso na likambo na diaspora, toza na mwa communauté mo boye eza mokie, eza mpe c'est une communauté restreinte. Ozomona bafeaturing wana kosala ngo ya balongue distance esenga mama ebele. Yango monaki ntango nakendaki Kini cette fois-ci, nabeti 4 mois, ezalaki bato basengaki nga mpe bafeaturing, esengaki fo kovanda kosasseoir bamakambo nga mpe baditi mosusu mpe baza bakombo na bakini mpo loso na ye kote na bango to babeta oyo tozomona bagénération to babetana bango to banumero na bango na tiombo na nga totala na bastati. So nasengi featuring, so nasengi featuring nga oboya te, mais ezaki tosala featuring ka mpona sentiment te. Nga mona biki so nabeti na moto mpona ya makambo, il faut ekende, ozo comprendre. Yango moni esenga, d'après nga, esengaka tourne tozokina Kams, tozokenda bapays africain wana de manager moto asengi bongo, producteur manager na biso wana mpe baza manager ya artiste, mais manager ya projet oyo abi tokende wana babiloko wana bosenga tokosala yango. Kambo mpe esalanga mpasi. Tolamuki depuis Ferre Gola abeta Stade des Martyrs to ya Ferre Gola musical, makambo tout échange par rapport oyo aza musicien ta oyo Ferre azwaki to bazwaki ta moko neti ya ghetto, mais en fait de compte amibimisi susu na part na yo. Quel est le conseil na bamotivation koyo kopesa artiste na staff na ye? Ah, mais musique ezalaka mpe ngai na comprendre ngai na mpo naza musicien, to artiste musicien, nayebi baréalité oyo azomona biloko omonaka libanda oyo eza makambo ebele. Na baniveau ya komiana na baspiritualité eza na kati, faut akendaka mpe na ndenge ya malembe, po libota mpe ezali makambo ebele, eza ebele. Donc nga na kopesi kaka na mokusu esalaki mingi te, napesi ye grand frère na biso, kulutu na biso, acontinue toujours na lire, akende yango, ezoke déjà bien, po concurrence esengaka, po wana azali camarade na ye, bakolaki, babeta musique ya baghetto, tilo bakomi kote, faut bakontinuaka bango mibale. Ozomona, tolinga te mosu aza likolo, mosu aza na se, bazala wana. Donc ye baconcurrent na ye valable, yango wana. Donc alamuka toujours vie, alamuka. Nga namonaka mabe ezalaka nde babureau babiloko mosusu mabe mabe, bastaff mosusu ezalaka wana, bamema vie na babiloko moko boye, ekendaka tia vie na ndenge. Mais deya na mopepe ezoki bien, eke bien. Conseil nakopesi, po ata vie nanga, tokutana mpe tosolola, ayamba, mpo kabelo me na bango enge ezali nde epa na ye, ezalaka œuvre éveil, ezali epa na ye. DJ Glore ayebi, Héritier Mobele ayebi, tozalaka nde na ye, Sele Banzembe ayebi, tokutanaka na ye, tosololaka limaso mpe na tiango na bastati nanga boye, tosololaka boye, tozalaka na DJ Glore na ye, yanga na ye. Mais parce nango lobaka vie aza na mwa, azalaki na projet namoni, talaki na mopepe na Ferre Gola TV, eva aza mpe na mwa artiste na ye, mwaki mpe na bulu wana. Mais bato baza pembeni lokwa, bazala baconseil moko ma basungaka ye ma te, po vie sur nde na comprendre, Nzambe apesa ye mingi mayele ya musique, so bamayele mosusu efali azwaka mpe na bapartenaire to bacollaborateur na ye bazala pembeni, mais lokwa basungaka ye te, po kabele toyaka nango ndo avie. Ntango abimisi la petite ya ndeko na biso ya mwasi, donc mpe toyokisi mpe projet, ayoki: "Ah, ça va." Procureur amona mpe clip kaka na tiomba eza ya œuvre, apesa kuna numéro na ye, asalelaka, asali, apesaka ma numéro ne, bapréfet apesaka yango, tobengana, tokome mpe kokomana. Na un certain moment, numéro mpe leka susu te, nde mona biso mpe toyemba moko, topesi Leni Bides projet. Mais peut-être soki mpe ezalaki wana, engesa mpe bien ana artiste ne, potaka nzembo mpe nde ebetaki, engesa mpe so bien, engesanga mpe na nga moko na bien na ngai, na profite mpe na fama ya vie, engesa mpe so vie mpe bien, abimisi mpe artiste yango mpe boye, azala mpe na Ngola, nde tokende kota Leni, esali mpe esalaki. Ozomona, donc vie nango bakaka kokota makambo ebele ebele na place na ye te, nde kalamuki, atelema, esa déjà bien, emona mosala nga mpe DJ na santi ke vie ata na boîte, banzembo ya kala oyo ngai elala, elamuki. So obeti beki, obeti bajeta ntongo na ya kala, basoke, balégume, banzembo tu ya vie elamuki. Parce que vie alamuka, alongolaka babiloko ezangazanga ntina, baclash wana ezanga ntina, abengaka bato ya baclash wana. Ah. Voilà, merci beaucoup DJ Populaire. Fallait pas auto doit décrocher ya Prima. Babika ye ka ye, mais tour oyo tolali, tolamuki bu Fabrigas mpe aselemoki, abimi meilleure voix africaine. Non, félicitation no na Fally Ipupa, aza vie oyo ngai nalingaka ye. Ngai deya premier album nde na 2006 yaki premier album nalinga, mpo akomaka kote ngai na raisonnaka. Les marquis bakomaki kote ngai na raisonnaka, mais désordre na bango moko, tika bakoma jaloux na ye te, lelo basouffrir na makambo wana. Omoni academia bakoma, bazoyeda oyo na 2000, na 2000 soki kome 2000 ans to babeta album na bango ya sanction, bazalaki na mama na producteur, bato bayebaka te secteur A yango mo epesa bango mikanda na poto, bazoyeda eloko moko boye. Mais tellement bazalaki na boyokani te, baatia bamizika banoir, mizika babandi musicien, mpo bandi, mpo voyou yango mo bafii baperda vol. Mais bazalaki deya na babenji, babetaka na bapasi academia, ozwi kuza les marquis bazwa trophée na kora, bakenda te mpo na désorganisation. Vie tanga na 2006 ayo kotia sikoyo une question d'organisation, misi akomelaka diamba te, okomela no noir, mais melango na toilette, bato bayeba yango te, ezala réglo, eya teke moto apesi yo mbongo, omela moto mbongo ya mabanga. Ozo comprendre? Donc so biso ke nakobwaka yo, David, nakobwaka yo. Ozomona, achange mama musique, mise fo tokangaka basuki te. Ozomona, yo mona kanga so suki, atika mama suki o mise, kotiaka biloko ya matoi, alongola biloko ya matoi, jeune achange structure, achange na accoutrement na ye. Mote nde elongi nanga boye, nakolata mpe fesa, osala mpe na banke, bato bakati misika kala yaka, fo tika foloba yo keba na yodi misika eza nango yango te. Ezokoma Yusundu azala ndeni biki nto aleki Yusundu, Bexi aleki Yusundu, totikala bajete, Bexi mwana aleki Yusundu, Arafat aleki Yusundu. Donc ezalaki vie azwaki bato wana copie na koti ya mwa bavie bokulu, na koti ya mwa bakikofi mayele, barambo asala bamélange ya bato ebele. Oyo Rambo asalaka mabe, alongoli oyo nani asalaka strate yango, esali vie lelo akomi longonia na ye kotaki. Ozo comprendre? Félicitation. Donc nakuna mingi aloba te, vie, félicitation na ye, toza fier na ye. Biso moto ba l'étranger, tomona comment il défend la couleur ya mboka oyo, comment défendre yango. Mote nalati elambo mpe na fier na kala mpe ezalaki so olati yango na pays oyebi nde ezalaki discrimination, mais apesa biso mpe mwa considération, longonia na ye. Na maestro, eloko namona mabe, nakomelaka ye mpe na makambo oyo, aza na maîtrise kaka ya TV te. Eza na bato mosusu akoleka nde na TV, alobi mabe, babengaka bo bachouchou de la presse. Akoki balobi nde mabe, mais presse ekotela ye. Mais ye sikoyo basortie médiatique nde ezalaka mabe, elukilaki baronki. Aza na talent, moni jeune oyo ayebi rumba, oyo akokaki kocompliquer mpe vie na biso Fally na rumba na bajeune. Fabregas Maestro aza na bagoût ya kosomba rumba, po toza na barumba ya boîte na barumba ya bar. Fabregas aza na barumba ya boîte de nuit oyo ya 144, oyo bato babenga yango odemba, oyo bakosaka, oyo babisa biloko eza, oyo babisa biloko ezalaka tchatcho, ezalaka nango tchatcho, ebetamaka nango déjà. So oyoki mpe banzembo tchatcho abetala bamario wana, ezala bacoupe wana déjà. Moto aexpliquer o pe poli, moto aexpliquer oke ezala nango tchatcho, tiaka barumba bafranco oyo bakankani. So Fabregas ana bagoût wana, ana barumba wana, mais adonga nde na baterrain polémique, koluka polémique aye na viene Fally. Bato balinga Fally, bakomi ko atika Fally, Ferre babunda, ba bacamarade bayebani, po Fabregas na Fally bayebani te. Nde alobaki bakutana na Victime, baya bacamarade te. Fabregas na Ferre bayebani te. Fally na Ferre bayebani, babeta orchestre moko, donc rancune ezala bon mpo bouta orchestre moko, bavoyage ensemble. Donc rancune na misika eutaka bongo, rancune na mosika mosika ezalaka te. Yebaka ke Nzambe moto alingaka Ferre akota Quartier Latin mpo luka rancune wana. Donc soki ekomisa bongo, soki bakota Quartier Latin te, banga bakutana mpe na rancune te. Nzambe anga leve ka to moto mosusu na Wenge babotana. Donc ndenge Ferre ayaka ayaki volonté Nzambe, so azalaki da na succès, bomona yango teke aya kota quartier, ye naloka mama Nzambe. Nzambe moto alingai bakutana na Fally mpo bakozala baétoile bango mibale. Donc Fabregas abima na barancune wana, aluka mpe nemi na ye oyo bazali ne pembeni, babundeke ebongo mpo na Fally, mpo mpe ezolukile baproblème, barancune ezodiminuer musique na mpo na minute oyo aza na générique moko boye. Père ngai zo nazalaka na boîte, générique ya so batiango nyonso abinaka, mais so okende batuni baloti ki babe ebetaka te. Générique wana ozobeta wana ya nini? Gomme, papa, eza na ngwasuma. Ve na biso Fally abeti générique, mais etema na gomme te. Nga na DJ na biso tasoti gomme wana go e prétention yo, mais lokwa distraction mo ye mo amitiaka yango na musique na ye. Donc bato bakomi soki kolinga na personne na ye te, bamoki koyina ye carrément, balinga koyoka ye te. Yoka barumba lokwa ba oyembeli mwasi na ye wana. Mosusu liko ozosenga yo moko, ozosenga makambo ezokɔta mpe susu na quelque photo moko ye awa oyo ekoki kosolola na yango par rapport DJ Procureur. J'espère oyebi elongi oyo to développement rapide. Benjamin Decor. Benjamin Decor. Parce qu'on a posé une question par rapport ya Benjamin Decor mpo ekende mpo bato bakomona yango. DJ Procureur, tofanda, tolala, tolamuka, DJ Procureur okendaka mfufu. Na kati ya kamfufu, message eya, bafoto so bavideo, soki ezalaka ya solo, soki ya vrai. Oti lelo tomona foto moko te, tomona video moko te, mais non, baya bafungola porte boye, bakuta DJ Procureur na Benjamin Decor bazobetama mai comme mwasi na mobali. Alors lelo toza na DJ Procureur ye moko adefendre yango devant caméra. Benjamin Decor mpe akoloba. Question esalanga na soni. Soki natali croyance religieuse na nga, eza soni neti bapratique ya bongo. Jehova alinga yango nono te. Mais eza ke ntango tuni question, faut na répondre. C'est mon frère, c'est mon ami. Nazwa rancune oyo ma balinga babomanga. C'était la seule personne atikaka ndako na ye donc apesanga nde apesanga sangi, nde opesanga mpe sangi. So nana baproblème, yo oyebi nde oyaka na pale, opesanga sangi. Donc nde omonaki Elvis to nabengani na orchestre mpo ayibaka nga mbongo ya contrat. Siko mpo alinga asalir nga, akokaki te, mpo alukaki makambo ebele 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 ebele, apanzanga na Bagdad, okopa acréer makambo ebele ntina ye arrivé ke na osime na nzoto. Nakoniaki ye, je lui ai tapé, ye bolobaka natapaki ye. Ti omoni akoki te, titi bomoni makambo ya ye, olamusa makambo ya bainternet wana ke bakanganga na Benjamin na chambre. Benjamin mpenza na babiceps ta mandefu, papa, napesi na bisi na monoko nini, alimbisaka masa na ngai. Azocaresser ye. Tala vraiment, Benjamin yake tozalaki 5 personnes, tokendaki tourner 4: DJ Procureur na petit na ye Elvis na DJ Marquer mokolo cop akoti nga, abengaki nga, azonga artiste na Bagdad, bomloka 4 personnes. Ntango tokei, Elvis asali likita na deux camarades na biso, lokola bango basali likita bomi 3, DJ Procureur atikali ye moko. Benjamin pa mwana Lwanda bi procureur akotikala ye moko te, akomi kopesanga sangi nde bao bando olala 3, po Bagdad andolala na chambre po azali na ndako na ye na palais, nde Elvis andolala na Marquer. Bakomi bapede te, soki biso tokomi kolala na Benjamin mpo aprotéger nga, mpo bakomi deya 3 contre nga. Okomprendre, basalaki kiri toza hotel moko, tokabolani kaka bachambre na bacouloir. Sikoyo nde bao bandona na bongo, nde bakomi bapede. Sikoyo ezaka ke alingaka abebisa, po amoni ke jo abebisa image nde ndeni na makambo na mayele na mama bilamba na soin na bapropriété na makambo tu naleki ye na kovivre bien na vie na mama manzele po vivre ono ndako mo ezala batole mo ya moto ono mokota sa direct ndako ya mabe mazofinga bato. Et puis bato mosusu mpe bazoba bazocommenter. Ndako no ya batole bazofinga bato. Ngai naza danger. Depa ya mboko asaka mosala nini? Mosala koteka bana bato ya basi. So mwana bato akezwa sida. Biloko ngai natelemelaki ka yango wana. Yango loya komi yo na Benjamin Decor bakangi bino ba PD. Moto basali nde makambo wana Bagdad aye kobenga oyo te procureur ngai te nalobeli na ngai yango te. Bolanda makambo wana te. Balinga basali nga na nanga procureur naza na bana mais nalela ba momi fort bebe koto otala nga limbisa nga ya mama. Nalela ba bebe fort. Tano Nzambe nasala mwasi aza na structure. Donc ça c'est structure architecturale. Oyo Nzambe asala mwasi. Nayebi te ba ndeko na nga bazalaka wana boza na liberté na bino. Mais nayebi te vraiment tina kokota na mabele pratique wana. Papa ndoza mandefu na biso biz na munoko. Donc on ya sowa mabe. Tane ba mama nde bazalaka kako baka na dessin de corps. Papa pona nini? Pona mbongo. Mbongo yango mutu de asala makambo wana somba avion aza na ye te. Pona asala ngo nini? Bolanda bato batala biloko wana esoka bango esi na sipika da biloko wana ya ba direct. Bolanda yango te. Bolanda yango te yaka ke Elvis adina lukaka salir nga akoka te po alinga yango na ndenge force. Na bato bolimbisaka na sportif te mais naza quand même gabarit nabetaka ye nakonyaka ye amoki na luka jona luke na ndenge na mama musique akoka te anga ta songi songi pa boss na nga tata kibokola bengaka couvert même na vie vie kipango te ayi makambo na bino etali nga te sami libanda kibokolo donc aluki naluka kote nini nadiembela ye te nameka na kokosa ye kipede tala koma bandanga na mboka oyo naki osala makayoki nga azalaki bamarie na bamboka oyo vraiment bolanda yango te bandeko eswa bino boyebi ke Elvis naza moto ya liboso takosela na bacamarade basoutenir ezala ata na lvege aza camarade nakosela mpe bamakambo te. Jusqu'à la fin DJ procureur mais pourquoi? Parce que ntango osalaka tournée ya Kinshasa tomonaka vraiment bayambaka yo bien na ndako moko mpe boye bapesa yo mai ya komela bapesa yo mpe honneur bamatisa yo na podium osala spectacle. Tala photo oyo elongi oyo. Héritier Watanabe. Héritier Watanabe toto ya tembe oyo apesa yo mai na ndako na ye apesa yo lisusu micro. Nalingaka ye mingi nde nalobi maloba malamu epa ba Paulo Tudilu le sénateur ya Juno Tata Kibokolo ya ba Jules Makaya le célèbre. Nzambe apambola mpe Héritier Watanabe azongisi eza mbala liboso te namata na podium na ye na mati na bapodium na ebele premier ndule na ye na wana nanu oye premier ndule ne wana Glody Gucci aza musicien te, Ousmane Yakuza aza musicien te, Wangler ndeko nanga aza musicien te, Fabio aza musicien te. 2016 ou bien 15 na Ojaenda comment concert na yini Cine Africa ozomona babiloko nga naloba père moi respect ezala te. Premier ndule na ye na Cine Africa kuna na Angola, premier concert nde na Angola, affrontement na ye na Werrason nga na mata na podium ozo comprendre na soutena de projet ozomonaki naza mwa mbiaka na makambo naza mbiaka nazala déjà nazalaka na Cine Atlantique osi tozalaki ozomona wana kutu Elvis bayebi na bango ye te série ya Cine Africa wana Elvis kutu ayebani te mwa moke petit joueur ozo comprendre nga azali nazalaki deja na siège wana. Donc Nzambe apambole na kina yambi nga bien bomonaki apesi nga mpe micro na répétition na ye bato bazalaki Bamba Olar fort héritier moko Abel Maya azalaki bato tout bazalaki vraiment le 13e apôtre merci beaucoup Abel Maya bazalaki bato ebele bazalaki Nzambe apambola ye asoutenir toujours ye aza jeune moko loko nasepelaka ye nga procureur nga nayokaka litoi moko te ndenge moko kana ye jino tata kibokolo parce que ozomona bato balingaka biso te alingaka dans les kaka dans les pamba donc akenda mpe kobisi bilobaloba procureur alingaka orchestre te boye afinaka orchestre babiloko mabe kuta ebele mayoka te apesanga pa bomanga mais eleka bien bomonaka na banzambe apambola ye mposa azalaki moto abiyokayoka peut-être nga apesanga mpe visibilité wana te. Nzambe apambola ye asunga album na ye CDG Chemin de la gloire asunga yango ekobeta epe biso en tant que DJ na part na nga na kotia énergie ndenge totiaki na album oyo topesaki énergie ebetaki mpe na oyo tokotia mpe énergie na mwa oyo biso moke toyebi tokobeta ekobeta vraiment. Continue toujours bongo Kamba jeunesse Kamba orchestre napesi bato to orchestre bamishka chef na biso bagéri spire Espérant Kimwanga honorable Rossi Mandangi asoutenir biso mpe na répétition. Donc vraiment matondo mingi na Héritier Watanabe. Merci beaucoup. Mot de la fin DJ Procureur po tokomi na suka ya makambo tu tosali mwa ba remerciement na bato bazala. Remerciement nde nalati boya mpe na bato basoutenir nga mpe nalata boye. Mais yango tozolobela. Brani ya Bernardo Koli vraiment uti Kinshasa. Ayeli biso elamba oyo ya Congo oyo. Rutiana Samuel, Mia Fila Bonita, Papa Tiamo Muito, Bejo, Rit Samuel. Vraiment merci. Ritsamwe mpe elenga elamba, azalaki na Kinshasa, abeki na kosala émission, ayelingi elamba oyo toza nango na émission. Vraiment merci beaucoup na bato bazosoutenir biso. Junior Makabu, Kams Wakanda, le manager, azo perdre esprit te, toujours positif. Positif. Kams Wakanda. Quoi, toujours dans l'orchestre. Chancel Mbalaka, salon de Beleza, Chancel Mbalaka. Donc topesi ye mpe mbote mingi. Donc bato tu bazosoutenir, bato kaka nyonso bazosoutenir biso, na bato botala émission oyo, bomoni nga nazalaki un peu brutal, botenir biso vraiment dur te na bapropos lobami awa, eza kaka vérité. Oyo mpe bayoki ezokisi bango, il faut ezokisa bino. Na bato bozalaka batraître, eli pete me kokata partout te. Bato oyo tu bamoni na verset bango awa, ce sont des traîtres, baza bafaux vrai. Donc basupporter koyoka yango mpo bachanger na mbula oyo tokobanda na 2024. Bozalaka bafaux vrai te. Et puis baleki, botosa bakolo, bosalela nde 2 Timothée eloba te na ntango ya suka botosi ekozanga, eza mabe. Toza toujours na botosi. Oyaki kokuta mutu na mosala, ezala toujours na respect na ye. Oyo kokuta eli peteme na kijournalisme, eza na respect na ye. Okutaki David Ewembe, kolinga te ka yo mponga naleki ye. Oyaki kokuta ye na kopo wana, oyaka kokuta ye Jino na kopo ya butu, yo olingi oleka ye. Oyaki kokuta Paul Tudidu na kopo na ye kiproducteur ya bandule, yo olingi oleka ye, c'est pas bien. Toza toujours na respect, toza na botosi, na unité nde tokokende mosika. Eloko na ngai naloba yango wana. Pipi Yondangi, Pipi Yondangi, tous les deux. Pipi Lindangi, mokonzi ya mboka, ye babengaki le gouvernador. Pipi Lindangi, kote bakangi na gauche, na droite afongoli, ngai na biso amona ye. Pipi Lindangi, monsieur le gouverneur, monsieur le gouverneur. Pipi Lindangi wapi? Rodrigue Mayemba, RM David Eweme, pardon, kokata partout te. Rodrigue Mayemba, RM Mayemba. Bosco Fula, grand prêtre de Paris, Bosco Fula, bana bazolela, donc sola, osala kitoko. Merci beaucoup. On est ensemble à la prochaine. Toza toujours en continuité. Vous s'abonner massivement. DJ Pokiri azalaki wana na biso. David Ewembe, masolo ya balabala, veut dire bozomona. Ngaka manager na Kamso Wakanda ekosimba. Kamso Wakanda, toza ensemble. Kamso Wakanda ekosimba.